Mbote mingi bandeko balandi HP Media, manaka bino bosepelaka na momu na bino. Kombo ya Nkumu Ntula Bantoni Balokanga Nkiambula Solo te koyima bokembe menyama ne balembo azanga bokilo kaka mbo ofingaki bolole wana kangeli yo mboloko okolia to okobwaka bakana mbeli bazoka ndeke so na nzete kolala wapi bapesa mbwa nyama kabola bateka moyibi mpo basoma ndoki ke matalaki ndenge makako aliaka mo ndenge te bamataka bwato ya makoko makolo ngulu te. Liboki ya mpondu natindaki epa ntaba to mpe mosuni ya ntaba natindaki epa nkoi ekomaki te. Tembe na mbula okopola kosisa kwanga na liyanga te mpo mboto ekoya nsima kokatela olemu te mpo olali nzala lelo lobi okolia ngbele. Makala moto batiaki na mokongo ya nkoba yango nde mbangu na ye, kasi mwana nyoka amelaka libele te. Yenga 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 nazali na nsai to mpe kesa kobela mebongo oyo boso etando eke ya bino pamba te nazali ngai moko te lelo omatela mondele nasimbami na ye moko Mai Ndombe Junior Pidi mwana Mai Ndombe elongo na 36e chambre na nkolo Dede Miongo Aigle de Kawele ebende ezopema topesi ye mbote wapi epai azali. Totamboli bongo tolobi ete Kisasa makambo Kisasa bololo o kati ya ngambo ya lotiliki ya mindele to mpe na bareseau sociaux nsango moko eyaki lobi ete liwa ya Nkondo Wembadio ete alanga nzembo monene oyo toyebi na nkombo ya Koffi Olomide le grand mopao ete asimbami bongo na maboko ya balapulusu pamba te o ye nde moto asalaki ete Nkondo Wembadio awa o nzela ya lisangu na ye. Yango wana makanisi wana epesi Nkumu Ntula posa ete tomeka koswana na bayimboka, tomeka nano kotondolo tosombisi nano makanisi pamba te tondimi te mpe toyebi te ya solo to ya solo te. Nkumu Ntula bongo lokola mokumbi bwato tokota nano na mai toswana na bandeko. Yenga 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 tokotambola mpona tozwa bongo bandeko na likanisi na bango tolanda. Hey, bonjour, nga Patricia Nzumba. En fait, nayoki idée ndenge réseaux sociaux eloba nde makelele esalama. En fait, nayebi vraiment te. Et puis grand mopao aza une personnalité, aza défenseur ya mboka. Je pense pas okoboma ndeko na ye. Tokoza na rancune libanda entre nous, mais le mosusu na kati bango na bango bondeko mpe bolingo ezali. Mais de ma part, basala banquete ya kovérifier vraiment bien ce qui est vrai. Eza ye nde moto empoisonnaki ye, mais je pense pas eza Koffi motu asali eloko mwa bongo. So moto akufi, les on-dit ezalaka kaka, n'importe quoi elobama kaka mpo toza bato. Nzambe nde moto ayebi. De ma part, basala banquete, mais je pense pas eza ye. C'est ça oyo nalingi naloba yango wana. Merci beaucoup. Napesi bandeko na nga baza libanda bambote: Mary Solo Motema, Claude Kembo, Christian Singa le fashionable, bambote na na France. Famille Mongita mobimba, napesi bino mbote malgré toza na pasi. Mes condoléances na famille Sita oyo baza libanda, toperdre ndambu na biso. En tout cas, bambote. Tania Boudi, bagros bisous. Taylor Tula, bagros bisous. Garçon Pano, nabosani yo te, bambote na yo, bisous bisous bisous. Ferland mobimba, Yannick Tula, Garçon Pano, bagros bisous na yo. Akenda poto ntongo ndenge mon grand frère alobaka ava ntongo etana ye déjà azala deya na Paris. Bambote na Istanbul mobimba. Bientôt nga mpe na oya wana na Istanbul, tomonana wana na Istanbul 2018. En tout cas Istanbul, nazala na bino. Babisous bisous bisous bisous. Ya so bandeko balandi, tokokoba wapi mpe toye mpe na alanga nzembo monene, artiste monene ya mboka na biso. Pamba te tolobi ete soki koko ekwei oyo ebimaka bien koko ye mpe toyebi ete ezali mwana alanga nzembo monene nkombo ya Evoloko Laila, Evoloko Jonker. Kasi ye toyambi nani? Nkumu Lai oyo azali bongo na ipana na ye, tobenga yango toujours na royaume na ye, na kati ya mabele na ye mpo kobatela mpenza mboka ya ye. Kasi toyokaki ndenge elobi ete oyo oteliki ya mindele to mpe na bareseau sociaux ndenge bakomaki ete bakangaki le grand mopao Koffi Olomide ntina ete makambo soki mpe ya nkufa ya Nkondo Wembadio, ete ye azali moko oyo asalaki ete atia makoki mpo ete Nkondo Wembadio. Azwa bongo bololo to mpe ngenge na kati ya lisangu na ye. Kasi tokosolola mpe na ndeko Lai, apesa mwa makanisi na ye na ntina ya likambo wana. Tonton Lai, olobi boni na basango wana? Ouais, mbote mingi Kumu Ntula na ndenge oyo kotala biso na kati ya Dallas. Mbote mingi na batéléspectateur oyo bazotala biso, surtout bainternaute nyonso to balingaka tonton Lai na oyo balingaka yo. Topesi bango mbote mingi, topesi bango mpena mbote mingi place bazali. Babonne année na bango 2018. Donc bazala bien na mabota na bango, eleka bien. Communauté congolaise nyonso to oyo baza to na libanda ya mboka ya Congo, totomboli bango bubu malamu, voilà. Oyo bakisa boni na likambo oyo oyokaki ete kondo Wembadio akufa? Balobi ete papa Kofi Olomide nde azalaki moko oyo bakɔtaki bongo na nzela ya liwa na ye te, po ete batiela ye bongo mpinga to mpe ngenge, po ete na nzela ya lisangu na ye emema ye bongo na kufa. Yo olobi boni? Pamba te sango wana epalangani mpenza okati ya baréseaux sociaux. Tolingi toyeba mpe bongo likanisi na yo na kati ya sango ye wana. Tokoki koswana na biso, mais nakoki koluka liwa na yo te. Moni na biso na milieu na biso ya musique, makambo eza ebele tellement, mais toswanaka na biso, todiskutaka, mais nakolinga jamais ndeko na nga naboma ye mpona likambo songolo to nagagner mokili te. En tout cas, mpo na nga nazomona importance nango te, po ntina nango mpe te mpona Kofi Olomide ake kotiela papa Wemba, atiela ye kisi na to atiela poison na micro na ye po ye azwa nini? Po biso te toza bamortel, biso te tokokufa. Moto akotikala na mokili oyo aza na ye te. Oyebi papa na yo Kofi Olomide, ovanda mpe na ye, ozalaki mpe na lingomba na ye na Quartier Latin. Ndenge osololaki na ye, ndenge bovanda na ye, nde bomela na ye na likanisi wana, toyebi ete ndenge tolobaka ete moto azangaka mabe te, azanga mpe bolamu te. Kasi ndenge oyebi papa na yo Kofi Olomide, okani obanzi ete akoki kozala na likanisi wana kino ke kotiela ndeko na ye mpinga to mpe ngenge po ete awa to mpe boni? Yo mpe ovandaki na ye, toyoba nano mwa likanisi. Ouais, eza kaka balezondi, eza bato oyo bazokanisa ndenge wana. Mpo na nga, je suis pas sûr que akosala likambo ndenge wana. Donc eza ya faux, eza nga na kondima yango te, eza faux. D'abord akotia yango mpona azwa nini? Azwa nini? Mpo aza déjà Kofi Olomide, namoni eloko nini oyo akotia mpo akoma? Soki atieli papa Wemba kisi wana to papa ndenge akufaki wana, mpe asona papa Wemba akufa na ye, tobeta masolo mosusu. Kofi Olomide, je vois mal akokotiela papa Wemba kisi po asala nini, po aza déjà Kofi Olomide. Biso tovoyage na ye, tokendaki baBurkina Faso, baCôte d'Ivoire, banini, tomona ndenge bayambela ye, tomona ndenge azali, toyebi nani aza nani. Kofi Olomide, c'est un patrimoine national ou d'Afrique même. Donc eza kaka liwa eyelaki papa. Bon, mpo na ngai na kose limiter wana que Kofi Olomide n'a rien à voir. Matondo mingi, tonton Lai. Tokokende mpenza na mwa suka, mwa liloba mpo kobondo mpe libota ya papa Wemba, pamba te koyoka basango mpe mosusu mpe epesaka mpo mwa ntango mosusu libota mpasi. Mwa toli na libota ya papa Wemba, mpe toli na bandeko oyo bapanzaka sango bipanzapanza, mpe opesi mwa toli moko mpe na suka epai ya mopao mokonzi, ndenge epai ayoki likambo oyo te elati na nkombo na ye. Na mwa bandeko misato wana, tobandi nano na libota ya papa Wemba oyo bazali kolanda yo, nkondo Wembadio oyo bazali kolanda yo. Ouais, topesi kaka famille Shungu mbote ebele, et puis baza na courage. Eza kaka likambo oyo elaka moni, surtout na famille, likambo ya liwa. Topesi bango bacourage. Mama Amazon mpesi azali, et puis na libota mo bana nyonso tu bazali, bajo banani. En tout cas, famille Shungu, topesi bango bambote ebele mpesi bazali, bazalaka na courage. Papa, l'artiste ne meurt jamais, l'artiste avivra toujours na baœuvre na ye. Tozoyoka banzembo ya papa ti lelo, toyoka lokwa papa lokwa papa azali na ndako. Non, mais physiquement toza na esu te, mais spirituellement toza na ye, na banzembo na ye, na baœuvre na ye. Donc voilà. Mwa toli mpe na papa na yo Kofi Olomide, pamba te makambo oyo ezokweyela kaka na nkombo ya mopao, okoloba boni mpo akolanda wapesi kwa? Bon, grand mopao azala neka grand mopao, azalaka na songa mbeli mpe aleki. Donc voilà, ngai alobaka ke asala boulot na ye ndenge asalaka, balanda balezondi te. Bon, bato balobaka na bango kaka, bato balobaka na bango, balobaka na bango kaka, bato balobaka na bango mpe bakoloba kaka, bato balobaka kaka mpe balobaka kaka. Donc bacourage kaka mpesa azali. Mwa toli mpe na bapanzi sango oyo kosalaka bongo basango ya lokuta na baréseaux sociaux, na lotiliki ya mindele, kopesaka bansango moko ya ntina te, kokabola bondeko ya biso bayimboka. Mwa toli mpe na bandeko basalaka makambo ya bongo. Aimons-nous, Congolais, aimons-nous, tozala na bolingo, tozala na bolingo. Oyo na osenga kaka na bacongolais. Oyo baza libanda na oyo baza na kati, tozalaka na bolingo. Eloko eleki bolingo eza te. Matondo mingi, tozalaka na bolingo, eloko eleki bolingo ezali te. Wana mwana mboka Nkumu Lai, toyaki bongo na ipana na ye, kasi tokokabola mpe mawa na yo, pamba te tokaki na kati ya ipana na yo ya Yolo, outi kobungisa mpe leki na yo oyo tobengi bongo na nkombo ya Leticia Sita Zamondele. Nakanisi mpe nakaboli mawa na mama Ariette Ntumbu kuna na France, mpe bandeko nyonso ya Yolo esika bozali mpenza, Nkumu Ntula, nakaboli mawa na bino mpo ya kobungisa mpenza ndeko Leticia Sita. Tontolai moko nkumu ya bana Yolo, toyoka mpenza mwa liloba na yo mpo na kobondo mpe libota ya mwana na biso to mpe ndeko na biso oyo atiki biso, Leticia Sita Zamundele. Okende malamu esika yokomi, Leticia ye. Okenda malamu esika yokomi, Leti. Mwana Yolo, mopepa likolo mopepe. Yaka, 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 yaka ye. Ongengisa nzela ya bolingongo. Po bolingo ezala na mitema. Voilà. Ya solo, na wana mpenza nde tozwi bongo monyele ya suka mpo ya kosuka bongo na manaka ma biso. Nakanisi ete yambo tokabwana, Kumulai kopesa mpe mwa mbote na bandeko babale basato bakotala ye, ebongo Kumutula koya mpona kosukisa mpenza linaka ya biso. Bon, topesi mbote, monika lelo toza mwa mbula banini, topesi mbote na bato tu balingaka Tontolai na bana Poto tu, topesi bango mbote ebele. Donc Chantal Ikwa, mama Cc, topesi bambote ebele. Et puis topesi bambote na Francine Ngembe, Congo Dialogue, so tobwaki mpe baninga nayaka mabe te. Ah, likambo te, Kumutula azali ipana te, na ndako ya ipana makambo wana ezalaka te, mpo Kumutula azalaka lolenge na ye moko, aza lolenge na ye moko, ye azali nzete oyo eyambaka ndeke nyonso. Voilà, donc DG ya Congo Dialogue .com, congodialogue.com, Francine Ngembe, topesi mbote trop, topesi mpe site na bino. EHP Media. EHP Media. Ebale ya monene, bamekaka konager nango te. Voilà, EHP Media, topesi yango bambote ebele, babona nde na patron na yo. Edouard Mani. Edouard Mano, mama GH, topesi bango bambote ebele. Papa Edouard Mani, topesi yo bambote ebele. Topesi mbote na bana Poto tu, topesi mbote na bato balingaka Tontolai. Boyeba kaka ke non, ise ezoya, eza na Paris, donc kala mingi te tozotindela bino yango, do bozoyoka yango parce que bazosala mastering na mix na epai ya Serge Kabangu. Topesi bambote ebele, Blaise Mosika Sika na Kapi Biata, topesi bambote ebele. Donc ndenge kaka ezalaka, donc voilà, nalingi bino ya trop. Donc Shuna la Daronne, kaka ndenge ezalaka, bami nanga Facebook, bambote ebele. Marie-Louise Mboyo, ndenge ezalaka kaka, Marie-Louise Mboyo na Bruxelles, topesi bambote ebele. Et puis mami Isa, ndeko na ngai. Bambote mingi. Matono mingi. Wana ezalaki bongo na lisangu molobeli ya bino to mpe mwana mboka Kumulai oyo toyaki bongo kokanga ye bongo na ipana na ye, atako na se ya manoka, kasi andimaki kopesa biso mpenza mwa mongongo na ye mpo ete tozwa mpenza makanisi na ye. Mpo tozongi recrutement ya sika. Wana tokoya mpenza, tokosukola yango mpona tokota mpenza masolo wana. Nakanisi ete bomoni Nkumulai apesaki biso mpenza liloba na ye mpo alikanisi na ye na ntina mai matala ebongo makambo ya Kofi Olomide elongo na liwa ya nkondo Papa Wemba. Kasi biso nini tokoloba ete bandeko balandi, tolingi ete bomoko ezala, mboka ya biso ezala na bomoko. Atako moyindo ya nkombekombe, botalaka mpe ata mpembe na ye. Moto azangaka mabe te, azangaka mpe malamu te. Boyebi ete nyonso Kofi Olomide, Kumutula alobi te mpo akota, ezala Papa Wemba, ezala Kofi Olomide, bazali bana ya Congo, po ete Kumutula azali nzete ya baoba eyambaka ndeke nyonso. Kasi tolobi kaka, kasi wana nayoki mpenza Nkumula yazongisinga lisusu na mboka. Kasi tolobi ete atako mwindo ya nkombekombe, bobanzaka mpe ata mpembe na ye moke. Toyebi ete Kofi Olomide mpe asepelisaka biso na baloyembo, kasi makanisi wana, bansango wana ya mabe, bandeko balandi, botikaka likanisi wana. Natondi botondi na ye moko, mama ya bamama, mwana azala mokonga, mama abetaka libaku te, mama GH na Londres esika ozwami, mbote kuna na papa Edo Amani, mbote kuna. Nabosani te na ye moko le vieux Mario Kikando Trans Madada, motema mama Odilia Kikando kuna na Swede, mbote mingi na PDG Diois Ndongala na Swede, yeyo mbote yango kuna esika ozwami. Ebongo nabosani mpe te ye moko Mike Kamani, na pepi yo mbote, le jeune patron papa na Mia, mbote esika ozwami. Tosa mola ya Tour Eiffel ezali changer alimete te, Yannick Ntula, mobali ya mpembe akenda Poto na ntongo ya mososo aloba kokoko, napesi yo mbote. Mpe nabosani te Roli Kidimbu, Solaero, Solaero, tokozela kaka masolo ndenge tosololaki. Nabosani te ye moko Therese Kamani. Mwasi ya pembe kaya dessin soin na Swede kuna na pepi yo mbote Fondation Thérèse Lisungi na pepi yo mbote siko ozali na bino nyonso bana mpoto na bosani te mobali ya pembe pe Taylor mingi bana kolandi HP Media manaka mango sepelaka na momu na bino kombo ya nkumu ntula bantu Verol Mupeya mbula solo te ko na Canada kuna okembe mingi mane bale mbwa zanga bokilo kaka mbo finga kibolole wana kangeli yo mbolo Julia Madi okolia to kobwaka bakana mbeli bazokande kesona nzeta kolala wapi bana ya Congo bapesa mbongo ya makabola bateka moyibi po basoma ndoki ke matele kindenge makako ya bwa pembe za mondele bwato ya makoko makolo ngulu te liboki ya pondu natindaki epa ntaba to pe mosuni ntaba natindaki epa nkoi ekomaki te tembe na mbula okopola kosisa kwanga na liyanga te po azali kolela katela lolemo mama Riette Ntumbu lobi okolia ngbele makala moto batiaki na mokolo makoba yango nde mbangu na ye kasi mwana nyoka amelaka libele te yenga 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 nazali na sai topekesa kobeleme bongo oyo boso etando eke ya bino pamba te nazali ngai moko te lelo omatatala mondele nasimbami na ye moko Mai Ndombe Junior Pidi mwana Mai Ndombe elongo na 36e chambre na nkolo Dede Miongo Aigle de Kawele ebende ezopema topesi ye mbote wapi epai azali Junior Pidi bongo tolobi ete Kisasa makambo Kisasa mpe oyo nyonso asepeli na manaka o kati ya ngambo ya lotiliki ya mindele to mpe na ba réseaux sociaux sango moko eyaki lobi ete libungutulu libungutulu liwa ya kondo Wembalibwa na ntumba ete ndenge Blaise Musikasika alanga nzembo monene oyo toyebi na nkombo ya Koffi Olomide le grand Mopao 921 mama ete asimami bongo na maboko ya balapulusu pamba te moko alanga nzembo monene ye nde moto asalaki ete Kondo Wembadio awa o nzela ya lisangu na ye yango wana makanisi wana epesi nkumu Ntula mposa ete tomeka koswa na bayi mboka tomeka nano kotondolo tosombitini nao makanisi pamba te tondimi te mpe toyebi te ya solo to ya solo te nkumu Ntula bongo lokola okumbi bwato tokota nano na mai toswa na bandeko yenga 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 tokotambola mpona tozwa bongo bandeko na likanisi na bango tolanda piaka.